bonjour àtout le mondo mbuti na bino nyonso tout bokozwa opportunité ya kolanda analyse na biso ya journé ya lelo je voussalu touso so, ah, bozala très bien epi na koswete bino babinvenu sur votre chaîne ah. bv sur votre nouveau nimero tozongi tosolola ntuka bala mama masolo eza ebele oyo tokobeta aseki concerne no. notre actrice congolaise na nkombo ya cardozou jespere ke bino to boyebi cardezou aza actrice oyo bandeko na nga asepesaka biso faso na ye ya komemela biso makambo na kati ya monde na bango ya maboke entoucas oper eardoo zribatrieo so basala osala bangotrè izparmibatreo bien. so bazaréputationya bienarcee ebele ya batrite comeie na baterreréputationebeamacoéienabisoespri imaz na réputationnayeykitokoolelooyo tokozwtemetolobela ye hmm. to kolobela ye pambe te bandeko parsqe barumer e kobima na gauche na droite nayebi te lolenge oyo bato bamemelaka bato makambo na, ma na réseaux sociaux ya vie prive ya moto yese bandeko na nga likambo oo eza kolobama na gauche na droite euh, aseqi concerne cardozo lolenge oyo bakolobela ye ke asali uh, bibel asali po lelo oyo akoma na tai oyo akomi nango nzoka akende kokata libumu lelo oyo tokoyoka ye moko lolenge arepondaki bato na tiktok na ye antoukas reste branche ici neza mpe surtout pas antoukas bokoyoka na koyebisa bino nini oyo cardozo abandaki kolobela Asa kanena biti de ko sa na ba la invite mais soko a poster vidéo soko vraiment o lingo yo ka ba réponse ko taka na ba commentaire ya ba vidéo na ye o koyeba est-ce que li kambo bino boko yo kana gauche na droite esa pensa pensa bongo est-ce qu'a katisi li bumo oui ou non Bande de, quoi, beaucoup, y'a vérité, ah, on vidéo, n'a bise, beau fand, d'abord, va place, hein. ba kiti ba bakonzi, bah, fanda kabinu mo boy, bique, ah, ouais, vraiment, tu y'a ma cabine, le quoi, bah, konzi. Mais, yondo nano nan, nous, s'abonnés, t'es, bah, bien, que yondo mtozo ko au, Abonne-toi ici, tu ne seras pas déçu, abonne-toi librement, calmement, et simplement, ici, chez Chic Media TV. Je vous promets, vous ne serez pas déçu, donc, oh, voilà. moto nyonso otuna vi na ye azala na baprincipe bandeko biso fo toretenir principe na yo eza oyo ngai naza nango te yes vie etambolaka sel baprincipe bandeko na nga soki lelo yo motu ozwi desision ke no mpona tai yo nga naza nango entoucas jdi no asa ilfau nasal efort mponazonga ndenge oyo ngai nalingi nazongela bozocomprendre so bandeko nanga principe eza très important yo moto so oza, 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 oza na baprincipe te yebabi kobanda otambolaka war war okozala ana eloko oyo yo ozolinga kozala nango mai soki principe eza te ekotikala kokoma te na vi na yo lolenge oyo cardozo azwivra madesisio na ye azwi desisio naye nga naza mpenza motuoyo na, na sabona nalandelaka ye tosololaka na prive ye ayebe eloko na <laughs> yes. nga nao kolobadozoyebi ecea yeso dozo ndenge azana boo komonaye libum eomi pla lokuwa mwana 15 akati na ye eloko te ya nzoto na ye asali kaka baefort naye personel asali baeffort na e yo, uh, ye personnel bandeko na nga e. abanda koimaginer tayo safe beacup des années oyo ye abanda kozwa yango te asalaki baeffort naye mai cette foisci ayebisinga mama shico nazwi nde coach boyebi coach motu oyo azalaka wana mpona kosunga yo oretenir eloko ozwa eloko oyo oza na ngo posa ah akoki kosunga yo na bacoaching na ye na baconseil na ye parcke ye aza motu oyo ayebi ozomona yo oza motu oy ozolingo beneficie na oyo coachg ayebi azaki coach naye ya mwa ne garon na ye, mou, ye azalaka mpe na, aza na tiktok bato oyo baza bafollowers na ye kuna bokoyeba eloko nga nao koloba ayebi mama shik saelanga émission jesuis daord parce maloba ango ou baka koloba mpona nga eza oyo eza te ye moko ayana temte alobi nalingananga bemissio te okoleka na, na emissio alobi e, i kuna ekomi a okoleka na emissio olobi be kuna ekomi gre ye moko alobi na kala abande koleka na bemissio mei cet foici si, acia poin ys acia nde point virgule poin sop te mpo ayebi te aza mutu ntango mosusu akoki so, koleka Me pour le momen asepelaka na ye lisusu te koleka na bémissio parske bato balinga kodéforme makambo yo koloba eloko mosusu me baanalise na balive ntango ekotomboka babalukeli yo yango aloba te mpo na kogarder crédibilité nga naa nango antoukas jepréfere na éviter nan baémissio Pour laquelle beaucoup qui ont remarqué que Dozo a vraiment mis mis en mission, T. à ton TikTok n'a pas l'objet à l'objet, et à quoi sali vidéo à colo peut-être musique et aux na et à vidéo n'aille mais au mal au bébé alo bébés à l'objet à n'a bi réseau ce très bien alors pour nous à bonne heure, mais n'a Je préfère.

vous avez pleinement raison ma chérie ya koevite na yo baemissio soki ke oza na eloko el oyo ya motri olingi koya kolobela bato alalala ah, vraiment okosala emission y kosala spécial eza so teke lokoya bato misusu mikolo oyo mokemoke emissio moke moke a emissio me soki ozwaa emision yaka mpena eloko asika papa mama

yesbwanakutu nde okangi masolo okeinatournae bmissio soki boana eloko amotuya bomoni te agabi mikolo achane alobi te nasan bilubu nanga bmissio kosumuka eza ebele po ntango baakotunamtunmosuzaka baestio piège okoya korpondre bonzoka yango te l rimen ezatoli moko aprendre aec considération ntangobozwaya mpona baémissio vimenn no codienasw nde bangla balobaka zalá assure keloko nga na oloba awa ekopelisa motɔ te parske après missio na yo basw émissione ezala te parske ntango basw emissionte eyaka ndeplaeyoba sbboboyo tosportaka si te tooabkakopuolaomd sars tosuporta si yango te uh -huh. tokoya tokoloba moa mo tokoya tokorecadré donc wana ezalaki vraiment conseil moko totyakiangona entre parentas tozongi na sujet di journabise oyo tookolobela doso dozo balobi akatisi eloko a nzoto dozo akatikatikatikati bapartie mpo akoma lolenge oyo akomi me ye moko alobi mama shik na kati na nga eloko te ezalaki juste baeffore na nga personnel oyo nazwaki vraiment makambo na nga na maboko nalobi no trop ce trop naza kuandmeme star fonasalela mwa tai na nga kitoko mwa bafoto ntango eleka mwa bavideo ntango eleka antoka mot kozanga te kotielanga mwa gm paske nao lok nice <laughs> nde banglai balobaka bozomona <laughs> parske ozobima kitoko ozobima atirante résou pour lakele azwaki desisio na ye aluki coach coach abandi koentreineye na ndako bomoni ndenge akomi wana eza juste regime na babenga yango nini atie makambo nyonso to ame azwi desisio kwa bozomona yese bandeko na ngai raiso pour lakelle bomoni nzoto oyo ya cardozo ezongi mpenza

aya yeah, yeah. eza facil te nyonso wana mpo ogarde tainokitoko melelo oyo bo kobimisa awa akebbl eza bbl te eza bbl te ye moko alobi eza, eza baphyzike ba na ye abande oyo ko kosala bajym na ye abande yekokima bambangu abande ye kosie prive mpenza na biloko ebele oyo totiaka na kati ya monoko eloko oesaka biso bamas oyo tokoma nango ezaka biloko tolbdeo n elooosu t tokobakisanape duur p dur ce bi ai soki mpe oevite mwa bagrece wana evite ma bafufu ebelebele na tongo tndengenini t ozomona yes koma yo motu olamuki na ntongo dej

ogarde taina eza kitoko me oyo ya dozo ye alobaki aza 1 motu oy alekana na tv alingi asalela tai nay ezala bien ye moko alobi ke ebandi e kodérange en fait banda osepela vraiman te alingaki azonga na tai oyo bomoni sikoyo mei koloba ke avoyagea akendaki boyi azongaki boyi bomonaye bongo te aza hypocrite alingi koloba sekret ya oka oyo aomi nango lelo te aza lokuta nyonso wa bandeko bokosmuka nabno aba oh. bozela soki akopermetre nga nayebiasalatai aea y batiaabsoaabtiakabisotembe te soki biso tolobela bino makambo bozwa ango aconsidératio

yo mpe moto ozosepela na tayo eza yango mpe facil soki yo moko pe olingi otie makamo no nyonso otuna mesa osaleli principe oseprive na babilo mosusu oyo tango mosusu oliaka oyo ezalaka annexe oevite yango okoki ne mpe kokoma boobakise pe bo. namwa physiqe nga nalobak kaka ke omoki kotambola o ya tongo oo ya sre wana ye ces très important olie na yo mei chaqe ntongo obakisa titi na pokwa osala no marshe kaka bomonikaa marsh soki olingi no mpe kokima mbangu te kaka marsh oyo tosalaka dpie oyo ozwi boma traje molai npo biso na congo tobande kotambola makolo mpenza ogona moto auti mpenza wenze na biso ya eh, zando azotambola makolomakolo tina bastime mm 8t milimete wana na makolo meis bapais uh, ba o toya ba pais étrangere po otambola distance molai na makolo ezala empe dificile ezala empe rare parceque bamoe de transport nyonso to eza wana bametro ezali banininini ezali yo moko otango mosusu pe motuka eza wanamai na kongo na biso torenda kompteke oyo oh, tobande kosala ezalaki très importa ezalaki bahyziki moko ebande kosunga pe biso ebele na vie bozomona tozomanke yango lelo bandeko na ngai donc oh, po ogarde oh, kaka taino kitoko

ozala te mwasi oyo alambaka ata biloko na bacongélateur te lambaka chaque jour parcekue kofanda oyo nde okovanda tro na se nde ekomisama biso mpe minene toyebaka te to kolala omoniki wana eloko osala te banda osalonga na mbetu na telefone na maboko okoti facebook okoti whatsapp okoti instagram obimi tiktok okei biaya tango yo osalonge na fone wana okozwa ta dhere t here place moko sekie osi movai seki osi mabe telemaka okosalela fono après 30 minutes ocheke bamessage otali na na komeli orepondre otali eseke bainformation nini ezoleka na minite oyo okitisi fonde na yo oke susu otelemi obandi so mosala ndako yaya okolongisanga demo eza ebele

ya komatisa kilo mingimingimingi mingi, mingi te mpo bango babotaka te biso eloko esalak tomatisa bakilo bandeko obota ntangooobota estome ezofungwama so ysala e, obana olobandiolya nbull no, afufu moko ntango okobota estoma efungwami obandikobakisa bull moko ezotondamasu so, te ocedebull ozotonda kaa te e eh! t boll nde no oyoki ke mwa baviede kangami deja eza ebele obakisi de, de, de boll ya oyo obande kolia avan bota bomoni berek tosala toyeba te <laughs> nga ntango mabota mwaana nga liboso bandeko experience na obetela bino wa eza chose reele nga moko na viva ango po nga nabotama nanga mkete lka andeo sbaolaiketenga nabotaa nanga mikete nayaki nanga mwatainanga normal mukete mnene te mei sava mwa nzoto nanga kwa nakolaanabongoabotaa nanga bongo tano nai kobota mwananga liboso bandeko obk mobali nanga ke shop asombi lipa

nde nayo kiki na tonu naloi toyonanadaebeendenamaoakatiati ai nga mnadeladas ekoma e, na fufu boye fufu esai bll oo eoide nabite oyo oyo balobaa ystafunai nga mpenzayango eomeinga bandeko kaka marshoyo naobetela bino ya tongo wana oza nann mwana nauti obote eh? omeliseina mliki kitoko tk apa ana e barpoebul yor wana mamat oza na pongi mfore lauka bnnaotamblaskoboyi libanda t ms ya flet ta mosu libanda ya bordung na bino banda na to kobaluka wana na katikati ya lupangu na bino sala ta d0 tour 15 tours v tours tt tours esenciel otoka ozonga okipe mwana na yo okipe ndako so kosalaka mpe obongama okende bulo bozomona osmpesa east oyo oza nango yango nde kosala ozwa eloko oyo ozoluka yango na ayebisaki bino na débit moto nyonso na vie atambolaka na principe yo principe ino ezalaka nini olamuki na ntongo osalaka nini fu sana na régime oyo -no ya kolya oyo osolya mpo garde taino kitoko mama papa wi oui?

motu ayeba nyonso otuna se na moyo apart jésus christ et nazaret no tous oyo totikali toyekola kaka nga ope nga no obete, na obetela bino mpe balakisaki nganayekolaki nayekolaki bandeko soki ozoyekola te nt oyeba te toyekola kaka mpona dozo antuka fola lese trankille akatisi eloko te alobi akatisi eloko te doo nayebi koktaa na, na bayoutbe soki vamongana oloba eza yango bambelanga atama commantaire <laughs> esala biso bien tokoselaa bato makambo te bino bokanisi dozo kaa ndenge aza wana akende kokatisa libumu nde bolobaa toomona ata vidéo te nde toyebeli dozo yaya tokomona do ooonaat oomona tokomona bacongolaise oyo bacomedien na biso congolaise basalaka eloko te sok akesisi eloko ilfa bomona elembo ilfa bomona elembo etambolaka bongo baoma deja beinfluencs bakoma deja beinfluencs etambolaka nango bongo ezalaki na né 2022 oyo oh toyokaka sangoke osaka masiala akekata mabele boyi na bo tomonakati

alaa nde pasime fo kozala nde makasi akapetete yyo mto mesa r mokokanganamwa e dendo dendonape mafuto etonda otikango yango tolobi ezalaka makasi malembemalembe koforce natuote koforce te ongana Ko konda ka lel eza imposible ezwaka tem eza na baprocédure ebele sok okinango pe mbangumbangu mabe oyo ngana kobanda olia susu sou te yya lia mekoexagere te ocomprendre ko parseke soki pe ozolya te estome ekotikala vide okokya skumiyokola lobilobi okomisina lo baproblemeabaestoma pa pamba baliaka ozocalcule na midi nal repa nanga normal me na tongo nalekisa te nazta m lo m ya moke ebele na tongo bala pebasalad baza asalikamwa salad ba naye atumbi lip minimingi ya otumbaotummwai na ni nayo eeneamosala so oei here to t here olie repa na yo otiki bongo ti tokomapokwa nde oyokiosala somo eloko mo ya pepele balalakana biloko na libumu te estoma na butu kobana osala te ya kilo biloko abutu na kilo mabe oluki mo eloko mo pple stpe mwa salad wana okotokisana mpenamaki yakotokisakaka oli ago naianayo moko omeli ma ovituno basicre evite bamungu evite babilokowana nyonst wana oyo ekomisaka bato minene ebelebele evite kaka okokoma nataya dozo nakokosa na bino te oooma reletemposible oioono so yangomposible te eza kaka ke yo moko zwa makambo yo na maboko zwa so consideratio ya oyo yo olingi okoma na yo okoma na yo mai mpona dozo tokas alobi nga nayebisa bino aati nay elot akati naye eloko te ezalaki juste alobaki te nga na 2024 nalingi nakoma boye akomi ah! kosala ahyzike ne wana na coachne wana azala toujour wana azogidey nini kolia nini kolia te nini ni komela nini ni komela te azogide ye bacoch wana mpe bazalaka importan so oza na na mbongo nayo okoluka pe cotch wana ey eh, abandi koya kosunga yo so toke na basalle de jym mkuna mpe bacoch bazalaka baolandela yo te mama komela oyo oh, mingi te omoni te sok ozomela tiaka cike si moke

tikanapartage pe eloko oyo na batoyo balandaka biso bayoabaompe baza ba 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 na besuin ba bama e lokoaoo basaela kaabaprncip bazala na rei basaela aa eloko oyo ekondisaka s baevite bimelamela bilal ekosala bango kaka w wow! n vla voilà bandeko biso rime shik media tv hein? Ah, bobandai mpenza kolanda ko shik media tv yes ngai eyo ye mama shik media tv na bino ngai eyo donk tokomina esuka bandeko yonana osabone te ozakorate batolia boye oyokango wapi soki kaamapa mama shik te bandeko bato, bato mosusu soka azwikaka suje ya bbl boye abandi kopupola na ye dozo

Hey, ya toaa na poso tokokisa dimill d ka toalaa na nef ka nabisa toa na posa tokokisa di ka ozila nini po saboni yaya oyuki nga peatina suku obimi nayo ndeko nanga mosi ndekonanga mobadi motima makasi yango yanini yaya abonevu ya abonevu hey, abonevu mm, ndeko na ngai sa mamashiq plaisir abone kaka ka yaya ekufeli na ngo te oh che na mwana mboka de pere de mair congolaise de tongo mpe lisusu so ya tongotongo bosabone esaya biso wow donc voila tokomi na suka bandeko <laughs> bozala bien vraiment soki nano yesu so, azongi te Nous y reviendrons toujours par la grâce de Dieu partagée avec vous. Donc je vous dis au revoir, à très bientôt, bye bye, see you next time, ma team, see you very very soon. Bobo sanate ma ma Bobo bon la famille. cliquez toujours sur la cloche, la notification abysso, pour bosanga ma publication abyssoté, c'est très important. Ciao. Bye bye, see you next time. Ah, la meilleure chaîne du moment, Chic Media TV. Abonnons-nous massivement. Chic Media TV. Pour hmm. la banalise, bad news, bad théâtre, bad film, bad qualité. Chic Media TV. V.

Chic Media TV. Et ça, chic. Ah, hein? la meilleure chaîne du moment. Chic Media TV. Abonnez-nous massivement. Chic Media TV. Hmm. Chique, On analyse pas news. Pas de